Na live à succès pour donner des conseils à la con de mon cul. Pendant que moi, je me suis assumé d'aider ces petits. Ce que j'ai fait pour ces petits, je le fais pour toi. Yo zara loyal yo. Yo koza bilo mibale comme ça kizengi, masoko na mbongo. Depuis, qui t'a ramené dans les fleurs d'abord? Nana l'action obeta ba fleurs. C'est pas moi. Nga moto na biso papa oza na visibilité, betaka ta ba fleurs et puis son mbongo café. Tango mona kaka 10 euros, ou bien so nalali journée mobimba ekokoma 2000. Yango bola facha. Est-ce que c'était moi? Tant okomi professeur à ba fleurs, moi j'étais à Kinshasa, j'ai travaillé. Et tu me connais. Tu me connais très bien. Na makambo ya piaka richesse longolanga. Et je te mets en défi les 34 diamants oza nango. Richesse oyebi nde basombaka fleur, oyebi nde basombaka lion te. Euti na carte bancaire. Oyo eza vérité moko, eza vérité moko bolingo oyebisa bato te. Bato bandeko boyokanga bien. Bomoni bato nyonso babetaka ba fleur. Bato tu babetaka ba fleur. So omoni moto ba fleur 30 diamant, 40 diamant, bazalaka na mbongo te, bazwaka ba fleur ya bato bao balola. TikTok epesa bango ba étoile. J'étais donateur, Madeso Bana témoin, Chimène Wongi témoin, Léance La Rose témoin, Nela témoin, Papa Joseph témoin. Ngai nasala ba étoile ya mbongo ya carte. Le jour nabetelaki yo 100K, on a finga bola. La vidéo est sur mon TikTok. J'ai mis les virements. J'ai dit bola na oti kolia salaire na yo pour nabetela duchesse. Nga na garçon fleur te. Yo ba étoile no eza ba fleur. Soki tembe duchesse tiela biso place osomba lion euta na carte na yo. Tu n'en as pas, frère. J'étais avec toi à Kim, c'est moi qui t'ai géré à Kim. C'est moi qui t'ai géré à Kim. Père. Contrat tout cop tout ozaki nango ba mbongo ya mike mike nga mutu na géré yo. Le jour où on est allé manger avec toi chez Fleur, muke muke simbi mutu, natuni papa nini. On est naza boye moi une fois présenté examen d'état, aza un problème à testicule, il faut ba opérer. Natuni combien? 700 $. Duchesse. Awa yo ba fleur ebebi so mutu. Oyo bando bebana na bato. Des bons amis. Nzamba peso, camarade Luwanga. Nga era, j'ai laissé ma mère. Mon frère qui était empoisonné. La même période, n'a payé 700 $ pour l'opération mabindi ya mwana na. C'est la même période que j'ai payé le loyer de Miss Dior. Mais naya poto, Miss Dior a fini. Tu n'as même pas ouvert la bouche pour dire, te, yo robo la raté. Parce que dans la même période, era edainga na likambo mwana nga. Tu l'as jamais fait. Na mela. Na mela, na sambwa. Na sambwa. Même période, on a foutu la mwana na ndako. C'est la même période, moi, je t'ai donné l'argent pour l'opération mwana. Nzamba oyoko, place oza, peut-être ba fleur ebebisi yo mutu, hein, ozoyeba te qui est qui. Omoni na ba jeu oyo, ba jeu oyo ozosala. Récapituler nanu, hein, otala nanu ba parcours oyo tosali. Talanga bien nanu, longola na molimo ba fleur, hein, na ba lion. Longola na molimo ya ba donatrice. Talanga era bien. Duchesse nga na galérien. Ngai. Ngai pena. Naga so apiaka pena ngai. Tu me connais. Oya kozwa ngai na direction générale ya boulot. Nakoti na ka père ndeni bien. Ah père lelo na bimi te na bimeka na ya ozwa yo. Nakoti lobo na poche. Na ese père ma cha crédit 100 $. Frère, balinga bandeko ndenge nini? Comment tu peux être déloyal pour des individus que tu n'as jamais vus? RM omona ye te avanda na Canada. Balio ebebisi yo mutu. Na entourage no boobeba na mpona ba fleur. Souviens-toi des gens qui ont traversé de l'eau, des avions, ils ont dormi, on a mangé. Tu n'es pas loyal, frère. Okomata te oyo manqué nga respect na live ya succès. Mata pesa conseil na leki. Yo mati obebisa ba conseil oyo topesi. Obanda koloba mutu nyonso aza exemplaire te. La